Dialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. Congodialogue.com. Voilà, encore une fois, merci na fidélité et confiance. Vous continuez toujours kopesa na site oyo www.congodialogue.com oyo Francine Ngembe na lobara 100% canon, donc femme de valeur. Merci lisusu na opportunité kaka ndenge ozopesaka pesaka po eza na site mosusu te nde makambo boye esalemaka, batransport, bambongo bamwa, donc vraiment rien à dire. Donc nakopesa susu grand merci na bato bazosoutenir toujours site oyo. Donc wana nazomona baincontournable Rémi Kulola, nazomona bachiko de le prêtre responsable Beti Bwana Océan, ye moko motu naloba mikolo oleli na ntongo, oseki na pokwa, ye bazobenga ye ya Piro Ngombo El Picasso. Donc rien à dire quoi, Jean Roger Finda. Donc bienvenue lisusu na émission oyo. Je pense que eza émission oyo boyeba makambo ebele, bozwa baactualité. Kasi lelo toyambi mpona bino basoda, mais basoda ya déplique oyo babenga lelo Pomba Nuance. Donc toza na mopanzi, toza na Likasa. Donc toyebi te mpo na nini Likasa. Bato bazwakazwaka na bango bakombo moko, mais ye azwi kombo ya Likasa, toyebi nano te mpo na nini, mpo Likasa banégligeaka yango mpo ekoyaka koyaka nango na nzete. Sikoyo aponaki Likasa mpo na nini? Donc toza na ye déjà awa, artiste Eboni. Ouais, pepele. En tout cas, mbota trop na bana to ya mikili, bato baatala biso. En tout cas, question posée nga, kombo ya Likasa wana eza na fi nanga mo apesanga yango. Yango moni kombo ya Likasa ezalaka na Likasa mo. Likasa nini eza définition nango? Ezalaka boye: moni Likasa ezalaka na nzete, donc ntango ekweyaka na se, tonéglige yango, tobwaka na poubelle. So ntango ekomi na poubelle, ale oyeke na poubelle, bazwaka susu babali ya saleté wana, Likasa bakei nango susu, basali yango fume, eboti susu Likasa. Donc nga na motu moko na ozala azala kaka, donc Likasa eza idéologie wana quoi. Ve nanga Che Guevara mente ayebi masolo oyo quoi. Vraiment, yo ozobwaka ve na Che Guevara mente, mais yo oze pas Déplique wana, oza oluka polémique te. Déplique Pomba mpe aleka nzela wana ya Che Guevara mente, donc eza masolo ya ndule to na bwaki Che Guevara mente. Donc motikile mpo na mwana mbinza, yo oyebi mwana mbinza ya solo ya soda. Donc motikile bwaki bongo mpona masolo na ye, oyebi kaka nde ezalaka mpona peseli ndusa Likasa mpe uta koto wana. Voilà, déjà tokomi kozwa nano na hein, moi rapide rapide, moi parcours na yo quand même. Tomoni lelo artiste, bato bamoni Likasa ebele mpe na mosusu bayebi te Likasa yango abimeli wapi. Likasa ebimi kaka boye. Donc obeta mwa parcours na yo, obeta beta beta déjà wapi? Ouais, mpona vite fait, oyebi kaka nde ezalaka, touta na palais kaka bulwa maleme maleme ntango bomona ndenge ezalaka. Mais na parcours ya ndule, naleki epa fe na nga Dudu Empereur Sikatenda, tozwa bafréquence star na bango, tout ça, tout ça wana balepassé. En plus naleki bafe na ngai Che Guevara mente, l'homme de 100 ans. Donc wana de orchestre oyo nabeti mpena oyo ya mwa valeur quoi. Yango wana pa fe na ngai Dudu Sikatenda, esika aza, napesi basalam soki otala biso. Et puis fe na ngai Che Guevara mente, l'homme de 100 ans. Voilà, lelo sikoyo oza koévolue na kati ya groupe ya Pomba Nuance. Déjà il paraît que te bapesi bino opportunité moko boye, bino bamusicien bosala mwa album na bino moko boye, mwa single. Ouais, en tout cas masolo mpena fa tobeta mpena yango oyo sete eza awa Bundesliga. Yango moni bamasa na nga basoda, totelemi boye, donc bachampion bientôt là sur le bac, bozwa maxi single wana. En tout cas bato balingaka Pomba Nuance, donc biso bana na ye, biso oyo makambo eza kaka ya boulot. Makambo tosala, tosali nde mosala mingi, tolingi kolobaloba so mingi te lokola bato moko boye, mpo basoda oyo basali makambo ya bien. Tosali mpena makambo ya bien, bana mikili bokosepela nango, po eza album oyo, disque oyo, po eza pesi mpena makambo ke borevese, bocomprendre ke Likasa moko azali, intel intel azali. Donc na façon wana nde bana mikili faut bacomprendre ndusa ya Bundesliga. Voilà, Likasa, tomeka na okota mpe na makambo yango ndenge ezalaka. Toyebi ke te ndenge eza boye, terrain eza miné. Kote mopanzi oyo tomoni Fabrigas aza kote na basoda lisusu, okozonga kote kuna boye. Donc baartiste baza ebele ebele oyo kete lelo eza mpena guerre. Est ce que bino makambo yango bolinga bo affronter, est ce que bokokoka yango? Mpo kote kuna mpe Robino aotika tan te. Moni Kabongo tokipaka te. Biso makambo tosala na miziki. Kabongo nde nani? Kabongo nde nani? Omoni biso na miziki, makambo tosalaka ml, yo oyebi masolo oyo. Kabongo tokokipe te. Biso tosala miziki, litoi bakosala yango te, po litoi nde makambo. Biso so tobandika yango, libaya eza wana, litoi bakosala yango te. Soki bapesi so opportunité ya makambo wana, po beke tokobundisa bango na ndenge ya mabe, po tobundisa bango. Toyokaka babetaka betaka, toyokaka bango, toyokaka masa to bacollègue yango makasi na litoi, toyokaka bafabra, toyokaka bandeko tout nde ezalaka. Mais Pomba Nuance abi tour faut boyoka ba acapella. Bientôt la mpe bokozwa makambo mpe album oyo eza na ya biso, après papa mpe ezoya. Mais oyo ya biso no makambo eza mabe, taka basodo baza wana, préféré na toyoka, tobetaka mo eloko. Ba mingimingi loko eza baartiste, faut toyokaka, mpo kala mingi te baza déjà na rep awa. Donc oyo eza juste avant rep, basala déjà mo eloko moko boye, toyokaka déjà, tozwaka mwa indusa. Jonas Lekompa. Elengi na yo nazoyoka, Blanche Kabalo ozongisi nga bebe. Elengi na yo pesanga beze, elengi na yo epa na yo ya l'amour. Basoda mboka bango oyo. Elengi na yo nazoyoka, Blanche Kabalo ozongisi nga bebe. Elengi na yo pesanga beze, elengi na yo epa na yo ya l'amour. O masa na nga lumière, soda mboka oyo. Donc toyoka bafukafuka bamasa, ekesala plaisir mpo bakopesa mpe nyonso na bango. Nazali sukali yo fumi yaka ya kosisa nonga bebe na yo na plaisir. Lovador ezalaka nango, ezalaka na ti soki vraiment chéri aza yo, Blanche Kabanga e kolesa ezalaka te po alinga yo mingi. Malo Mavoka e ozali chlorophylle na nga, Gile Makaya e lila love e. Mingi mama e nakumba papa brandi yaya lelo basuki mpe wapi kesha bilele Persi Mavoka akoko Chibanda ei kelentone mamfuru miankangeli nkui nkukamwa momemi Musa preferaka moinge vulunukili na njila eyanike dodi Général Abdoule Lisette Bella a président Padoué. Ya bolingo Shana Moseka, nazokoka te kosipo te, ata kutu Zetile Mbongo Fabrice Ekunda baniokolaka moto lingi boye te mama ye, ata mwana moke bapimeli ye libele akolela kaka se présence ya mama. Nga nakolela na yo pombani ya se papa, yo ndokosunganga. Claudine Kinwa ye Ani Dembo Pongo Pontiake naleli ya Vraiment, bakoya koyiba vraiment mwa maboko te. Toyoki banuance likasa mingimingi na oyoka yo ondi ozokende na ligne moko boye ya mwa bamodugu, donc ye nde idole na yo. Bon, wana mpena vie na ngai ya palais, vie ya palais. Donc nalia maillot jaune na vie. Vie azalaki moto ya maillot jaune, todama maillot jaune, mais vie azalaki indusa. Yango moni ngai azalaki toujours pembeni pene na vie. Yango mpe nayemi mpa Che Guevara me te mpo na makambo wana nalandaka mpena oyeka nde esalaka soki okola na quartier, vie na bino moko ayembaka danger, bolandaka landaka idéologie quoi, na basansi wana. Vraiment, déjà single oyo bozosala eza na combien de titres? Ouais, single ezaka na 4 titres, je crois bien, générique moko na 3 chansons. Donc bamamba boyoka makambo ya bien quoi, makambo eza ya kosakana te, esalanga bien. Nde toza boye, topesela bandusa bamabanga makatutu bana mikili bacomprendre makambo oyo ndenge ekende ya malupo. Toza na répétition, voilà, oyebi kaka nde ezalaka mpo nini toza boye, ozwi biso na pleine répétition. Toza vraiment en pleine répétition, toza na travail mingimingi. Na kopesa yango na cousin nanga Ken Bongo, Ken Bongo, Jérémi Bongo, esika bozali vraiment bambote na bino. Nabosani te mare nanga Lisette Bela, Lisette Bela, naobosana te, naolela kaka indusa Trésor Ngira. En tout cas C14 toujours na temps. Peggy Ngira, nabosani yo te. Fe nanga mpe Saint Marcelin Isaac, bino nde bosimbi bafere ya kote oyo, donc sa bino mobulu. Nakobosana te ndeko na nga Bos Masamba, le patron des patrons, Bos Masamba. En tout cas makambo oyo fiki mosika. Nabosani te Général Abdoul ve nanga Koko Chibanda, bino tout ambote ya trop. Persi Mavoka, nabosani yo te. Président Padou 4 t terrasse 4 t, nabosani te. Idéologie toujours na temps, bamasa na ngai bapesela. Vraiment, lokola déjà tozokende kosilisa, tokotelemaka déjà mwa bandeko quand même opesela bana poto bazolanda wana minute oyo. Donc masolo eza ndenge? Oyo eza bongo Neymar Lumière. Donc makambo eza kafu, napesaka bambote ebele na ve na ngai Pati Mbengani, Élysée Kanda, Fabrice Kanda na poto. Donc rien à dire quoi. Merci beaucoup. Vraiment, merci bien. Tozomonaka basoda ngo mpena nuance, donc bapomba moto. Bino bapomba bitumba te. Bapomba ya bitumba te, bapomba ya nuance na mosala. Taka leader tozani aza 85 chambre ya nuance, soki azokabula moko moko na bana nga. Double Mastor, Double Mastor yeyo, bokoyoka ye na single ya Bundesliga ndenge na navigue. Nayebi ke sere na nga Ani Dembo mingimingi akoloba eza te. Mama Claudine Kino, nayebi ke mwana bino ye azalaka toujours nsima na bino ndenge ezalaka. Bamasa na nga tu, bafabrice Ekunda, balaurent Leroy Nzotandase de Bilele, nabosani mpe te Isaki bacollection. Ya koloba kutu eza te, mingi mingi mosala nde ebele. Ve na ngai Saint Marcelin, mais en pleine répétition, ye moko kuti déjà donc. Tozozwa ndeko ye, namoni ye nde mpena, donc ye ngambe mabe, donc asimbi likompa, nayebi te mwa maloba mpona bandeko tu baolanda biso. Maloba eza kaka ke bozela single bango ezoya Bundesliga, bakocomprendre quoi. Mingi napesa mbote na masa na nga Jogo Graciano d'Angola, ebi wana tosololaki DJ Onia le métier noir, et puis Dollar Mufula, papa na Jamie Grand Jogo, DJ Matanda, comprendre et j'ai yango wana mingi oloba eza te wana. Vraiment, neti tobandani na likasa, nayebi te mwa maloba suka mpo tosilisa déjà, mpo namoni déjà ke te masolo ezobanda déjà kala te awa. Ah ouais, en tout cas, lelo nakoloba suka awa nde nasali libandeli ke ngai naleka mpe pa Che Guevara mente ve na ngai, napesi ye mes condoléances esika otala ngai, so aza na mikili, etala ngai mpona sere na biso Nene. En tout cas, atiki biso wana sere na biso ya palais, sere Nene. Tokozala na matanga na ye, tokozala na samedi, dimanche na matanga sere na biso wana, matanga na biso bana Mbinza, tosangana vraiment ya trop, ekosala ngai bien. Tony, nabosani yo te, le grand coiffeur na Motikile. Tony, zala vraiment idéologie, ekotikala idéologie. Boss Masamba, nazobandela makambo oyo ekosuka awa te. Général Abdul, nabosani yo te. 4 te, mama Tete, toujours na temps. Donc bana mikili, bocomprendre ke oyo likasa po ve na nga modoka atikela nga babiloko moko eza mabe awa. Dizidani Nzambi tumatuzamu maganwe, Dizidani Nzambi tumatuzamu maganu nyugaramu minijitu mishiko mianzami mabeni mibenga mabi Patrick Gofo. Donc biloko oyo ezalaka awa ndola, donc ndola nde awa komba nyonso apesa ida vocal, bokoyoka yango na niveau ya mabe. Ehe mama, ehe mboro mboro, ehe mame, donc twana. Voilà, déjà tokomi na suka ya émission na biso. Sinon tozobeta mwa tour, tomona nao quand même ndeni emplacement ngo ya rep, ndenge nini esipesami mopanzi ya se wana. Donc awa ezalaki na mwa coffrage mpo tobeta mwa lisolo mongo, toyeba qu'est-ce qui se passe au juste na groupe ya Pomba Nuance, babengi Déplique. Donc rien à dire, ngai na bino déjà, je pense que tozokabwana déjà, mais sauf que tozosilisa émission oyo na mwa baextrait déjà, ndenge nini bapréparatif ya rep, ndenge nini ezosalema quoi. Donc wana nakozanga te kopesa grand merci na Jean Roger Fine na mokonzi ya Grenoble, Beti Bwana Océan. Donc ndenge ezalaka ya Piero Ngombo, donc El Picasso, oleli na ntongo, na midi oseki, donc rien à dire. Donc ngai na bino tomonani na édition ezoya, donc ciao. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.